mais nazo salela yo cadeau pour kosepela même kosepela ngo yango libala lingi eza le 14 janvier kosepela ngo yango oyebisema na kosepela yango na osepela en tout cas que nzamba consoler famille ya ole dikia mama eskizo yakute kokufela nani akufela nani mwana azalaki mama bandolinga bisoba te azalaki mwasi me bandeki kofifra lokola mobali alingaki mingi se tovoyage na ye alingaka mingi baje babetela bino bahistoire alalaka kutu nonoki te omona biso nyonso badanses toya likolo mbeki na ye azobetela biso oyo eleka na oyo toyeba te no tobotama te abandeki koexplike biso mama bandeki kolinga te ke oyo danseuse na yo mutu moko ya ye akaba archi faux tyalamona tikala kokaba danseuse na ye moko te mpe tyalamona tikala kokaba musicien ye moko to chanteuse moko amuta na kati orchestre tyalamona kaba ye archi faux nga mo danseuse ya tyalamona ngai yo naobala soki ezalaki mama akufaki te alingaka anore libala na ngai. Merci beaucoup. Faut comprendre un peu l'émotion, la base. Il y a mariage là. Voilà aussi natongo bien. Natongo kaka na zona tongo déjà na zokende babenga. Ku bilamba na lati on anda pa camarade. Dans ma bengo maman na kepa camarade na ngai na ngoli bilamba nyos na zaki. C'est na lati. Parce que au monde a solo. Au monde on solo. Azaki par rapport na ngai. Maman so bengue na 6 heures en réponse. Maman monter ça passe. Na moni leader wa ko kanisa na cha mwana. Na moni leader na social. Ayebaki pasi ya bana mama oyo makanga la vie maman telle nga passe pas maman mais manga bamboke pele. Bo famille ngeti ko telle la ngate mama oyo. Melo ka futi nga ba futa na boe. Bakalo ngala tala mboko yo. Mama tikinga na soni. Ngobete sutolo tena muziki yo se kama. Dans ça tu vas lelo. Ah mama pesi nga passe mama. Parce que chroniqueur, journaliste, comme ça en sorte qu'on aurait nos mémoires à maman à éviter la titre, le mot balobia la presse, le mot sa image, on va pas même le mourir du coup, comme ça va aider, mais la presse, le monde de communication et au presse n'a pas d'abord pour honorer l'image de mère, n'a pas vu le robot, à titre bien. Pour éviter la vidéo au genre à titrage, ma miniature, j'espère que ça est là YouTube. Pour éviter la miniature, maman a sali ma coupée dans le groupe. Là maintenant, les gens venir tout toi chia, c'est là mission de toi chia. Donc, tu me rappelles une peu ça image j'ai bien bien et puis na ba congolais toi ba cause va décider passer l'effort matanga ya mère et que tout ça la deuil non nous sommes pas fini il y a pas vertis donc comme le roi de et soit pénal sous tenté l'amour suis élastique maintenant mère a mutu nene na Congo mutu a ignoré a mutu maman a fait beaucoup ba honorer na rien ba honorer pesa na nene ya Congo na L'habitude, c'est que je pourrais la tête pour la police. À paniquer.
C'est que yo toujours pas des ordres qui les onima Ce que je dirais, c'est que reste s'auto-protéger, surtout sur Internet, pour la métier à la carte pour tout la donc c'est juste que tout protéger maman. Ça moi aussi, ça on a besoin de des photos de réserver parce que ma maman sans pour autant sa famille, c'est actif. C'est faux. C'est pas vrai, c'est faux. Parce que tu suis sous ce que d'ailleurs, quand information, madame m'a dit que tu venais de bébé de follow. Il faut vérifier l'information. Maman dit qu'il faut vérifier l'information. Maman dit que ça fait 3 jours de Instagram. Voilà qui donne un côté à Bombay. Maman, on dit que les gens jusqu'à 2 heures, 3 heures du matin. Je suis la grippe. Pas passer la première à l'information. Puis dans 3 heures, on a déjà directement posé les bâtis. On a Dr Claude, moi j'ai dit, maman n'a pas vu que Kuna est la mort. Les bâtis. Là maintenant, on attend. Et maman, moi tu penses qu'il y a des gens qui m'assoient aux équipes vraiment. Allô, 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 allô. Attitude à deux, il y a ça quand mawati. Ça quand attitude moko ya mawati. Là il on a pas musicien na Congo, na ba balingaka yezo na poto par-ci par-là na ba continent nyonso. Bato nyonso ba sepela na musique ya mama Tchala Mwana. To lela ye longo to kunda ye na honneur na norme oyo. Ekoki na ye poste asali pe mingi pona honneur apoko na biso. Banda ezala Zaire ti ekomi Congo mama Tchala Mwana za kaka. Donc akufi pe kana monde ya musala na ye. Donc to kunda ye na ndenge sele to lela ye pe na ndenge sele. Mais oyoki ba spéculation selon ba dire ya bato ke mama akufeli na ndako. Ba mema ki yende l'hôpital pour ba ke rotia kaka na mort. Na yebike wana nde na yebi. D'accord, merci beaucoup maman, mes condoléances aussi. Merci. Léon attend tu es mutakufi. Na mbé maman Biliabel 2 jours passés na émission. Na tunaki ma question au malheureusement mais avec caméra na mère neni maman Tchala Mwana aseki aseki fort. Abia ça na bien boni ba polémique na vite na ndenga mabete. O to ebi maman santé dérangeant à un moment. Et puis a tu peut être ndekonaé pour votre information. Il y a des soucis. Tout le monde a les livres forts, Mikolo, dans les réseaux sociaux pour perdre. Il y a des connaissances, il y a des choses. Mais on a le bail, ça a des gens qui ont des moulins pour manakimia. Pour tout le monde qui a coupé, na maladie, Tony, c'est important. Comme Dieu a voulu que Atika biso mokola lelo, je pense que l'essentiel c'est ça. Voilà. To bengi la légende parce que biso no stoyebi ça la tomoli moi culture luba makasi eza mama Tchala Mwana. Mais lelo ekomi ko kamusa biso idor bokola. D'ailleurs papa Verkis jusqu'à aujourd'hui na morgue. To zaki non pas Félix Oazé quoi. To loba ko to loba mais jusqu'aujourd'hui to continuer la même procédure. Mama Tchala Mwana sorti tika biso. Est-ce qu'ils alara ndenge moko? Et à pas si parce que na bandé sur logo maman Biliabel na tunaki question d'émission bimère. Et ça la bilon ndenge ni lelo bozana vivant, bozo zwa honneur té alors to beaucoup fara boye boye. Abel le mot important obi na musique tout ba beta on dirait ba honora ba onde libanda ya mboka ki awa na kati mboka. De tout na question papa Verkis Oazali légende de musique à Congo jusque là ça se retrouver na morgue. Maman Moussa Kufa Oazali icône de musique à Congo Tchala Mwana. Donc kufi droit débat wana bana minito na ibité Congo na biso. Pourquoi jusqu'à ce point? Parce que ma mère, il faut dire la sincère, ma mère a très bien honoré par rapport à tout ce qu'ils ont fait dans la musique congolaise. Sur la musique, bien moi la musique, n'est pas soumise peut-être parler en gravité, banda quoi gravité. Tu vois un peu. Alors on a monté dans ce que l'orni salaraki, attend à souka liwa un mutu, azala honoré. Pourquoi? Pour l'ouvrir qu'est-ce que mon avait na biso jusqu'à la zone mort. Tu couvres ce que maman Tchala Mwana. Et nous souvent ministère qui tire art na biso. Pourquoi on a d'autres pays sabotage en fait. Ils ont négligence par rapport au bon bassin de la musique à Congo. Mais on a goloba
Congo vraiment soki tokomi na niveau ya honora ba artiste na biso te. Il y aurait un moment où on a mis un porteur, un porteur, un phaser, parce que ça fait trop mal. Voilà. Ça fait trop mal, parce que jusqu'à là, il y avait vertige dans la mort, sur la mer, sur les posons-nous des questions. Nathalie a budget, maman, venant à voir quand on est de Toguina, il y a une émission. Après, si budget, on va 5 gouvernements, mais ça peut pas Kunda. Le gouvernement est 4 en 4 parties. Voilà. Donc tout ça, on s'est dit, la grande responsabilité revient vraiment maintenant dans le ministère de la culture et art. Il faut honorer les artistes. Attends, ça fait trop mal. Maintenant, on a toute la musique à micro. Autour de la vraie vie, est-ce que la musique est tout et son mélodie parle de 5 parler non. Et ça fait trop mal. Et la responsabilité revient dans le et puis dans le ministère de la culture et art. Mais sinon, Dakoufi, tout ça est fort. Tout cas, bon, on a beaucoup là. Honneur nae maman zala mutabuzo baté en tout cas et puis biso ba chroniqueuse ba chroniqueur na ba chaîne ebele zawa to tia ba titre sale s'il vous plaît azam mamou national azam maman oyo na habité en tout cas na kombo ya baleza bakouk nyos baza partout dans le monde et donc tata moi si bisalu tu es présenter mes condoléances. Ok. Problème exacté. Voilà. Donc mes condoléances dans la famille biologique, il y a maman nationale, maman nationale. Oh, ils ont matin à Nabiso, on va pleurer maman. Voilà maman bango. Voilà t'es la maman. Mais ça nous peut lancer quand artiste parce que tout le monde banda maman pour pas que tout le monde kaka manda chante ya Nabiso. Oh. Mais ça bon on est ba yoka to ba yoka te. Eh mituna bango ils sont où là? En tout cas ils sont dans pocket de on na bolingo comment? Non. Ba musicien ba ça non ba musicien na benga bango na mo. Oui bébé. Papa zela ceux qui au monition muta sakufi. Ibasaka rando na mo weite. Basala ka rando na muta bomoyi. Qui ennemi ezalaka na bato abomo non na bawei. Si réellement si oh maman notre maman Biabel avait dit à l'obaki yango alors le émission a présenté ba ski. Yé moko donc tu vas boto na barando ni ngana na maman na barando. Na bato bele po ngapona to bele po na barando po na mona na sa. Na sanga no vivre donc est normal to ke nango bongo donc na assuré certain maman Biabel peut ça zone là et ce n'est pas parce que adversaire face à na bomo ko combat za makasi. Soit adversaire azate tina combat ezate comme tu atikali ye moko na tikali ye moto po ngape na comme chanteuse OK on va remplacer maman la famille musicale ozo pesa bango message ni parce que tu siko bazo ya kaka ba ya bo bina banda botika lolendo le le côté bona ba moi tobi ke bino na ebi ke biso nyoso tshaka ba to pokola ba bilo ba Carolite ba lo yangwana ba comme lo mo zikisa ka biso ba produit ka wana bongo na mo sa produit makasi na tika produit tina okufa do boya to zika ka ese lo côté poto futa makelemba moi ça cher moi la cher faut tchako donc voilà poto siko matanga pe avait pas vers que c'est limité mais tozo mona sous matanga ba ça qui c'est zéro na match ma ba kunda ngona botanga priorité aux femmes. Priorité aux femmes. Oui. Attends une année après. Une année après. Oui. L'ambon et bimaki ba on de la famille makamba famille l'ambon estimé. Ah c'est la cara, il y a mère et bimanang. Merci beaucoup. Vous informer, c'est notre devoir. Messieurs, dames, bonjour, bienvenue dans ce nouveau numéro de Tolova. C'est un écolo, une émission socio-politique présentée par Doriana, la fille intelligente. Merci à vous, chers abonnés, restez branchés. Vous ne serez jamais déçus à travers nos émissions. Messieurs, dames, Sangoya Mawa, de Bible Lobby, Tolelana Baoba, Olela, Tosepelana Baoba, Tosepela. Et aujourd'hui, Sangoya Mawa, Oyo et Simbi, la RDC. L'air de Congo, une grande chanteuse au nom de Maman Tchala Moana nous a quittés depuis. Voilà pourquoi notre bras toujours vous informer, c'est notre devoir. Tokita qui sur le terrain pour na kota lisa vraiment na bateau balingaki la bonne musique, bateau balingaki Maman Tchala Moana que réellement notre star nous a quittés et tout ça avec quelques interviews. Na roti kabine bolanda na Molayi le lengue ba
journalistes, quelques musiciens au Bébaye, parce que jusqu'à présent, il n'y a pas vraiment beaucoup de musiciens pour rendre hommage, parce que Atika Kibiso depuis hier. Donc restez branchés à la chaîne et regardez nos interviews et on a tout juste après pour continuer avec cette émission. Suivez. C'est moi le drummer titulaire de l'orchestre. Drummer titulaire orchestre, Jérusalem, Jimmy Jérusalem. Oui. En tout cas, nous avons vraiment surpris. Na tongo na zola muka na vu message pas grand frère nanga Saint-Pierre Roger aza communicateur à mission Congo. Alaxinga ba message e koti na compte ya Imiko que non moi tala mona kufi ba artiste minene ba commenter que maman tala mona kufi. Na bisa ke bon na mega na ko benga chef na zo information sur na bengi chef abi bango pe ba yoki ka bongo be baza information sur te. Le chef a délégué nga kita boye na ndako zo information sur réellement. Pardon? Ah on a résidence à maman. Le chef a dit que kende nanu na lupangu aux informations si comme ça ça bise si ndé na komi déjà nzela na on a déjà battu déjà si baso kota miso ba bima na comprendre comment ça te ndé na bengi chef abi bazo ya na délégation musuzo ya quelques ministères ba komi groupe musupezo bon ndé na soli na bato bazaki vraiment permanent na ye abi que abela ki aoka ne bien après grippe ko déranger ndé ba memi na Caroline, plutôt les ans à Gombe à Caroline, tant à Longouana, à Kenya, plutôt la Mamodi. La Caroline a 4 jours. C'est un bateau à proche naïe, à Inaï, tant à souffrir, tant à Zobel. La Caroline a sali 4 jours, à Longouana, à l'hôpital à Moliva. Il est pour un coup qui est décoré qui est dans le sénateur. Souvenir à madame, maman, on a une musique moussous, pour te benga ndombolo. Tant on a une musique folklorique, la dynastie Moutouachi, il y a apprendre une musique ou ezala. Donc il y a à l'axinga principe à musique ou parce qu'au début on ne comprend pas vraiment bien. Maintenant on a va inaye à expliquer nga kokangela donc boete kendaka boete tout on a comprendre à maîtriser andele on a pas drummer titulaire. Et puis à part ça, quand singa ba place au pena na kana to kota kuta sanga na bateau na kana te okuta na bango boy grâce na kuta na bateau. Je n'ai pas vraiment une très belle voix pour envoyer ma mère. Je vais ça là vraiment ma au petit ndanga qui n'a ya test dans caisse na ye. Tant on a encore un mois habité ngafona bete pas maman un jour ça cicatrice d'amour. Moi, je traîne en moi. Malgré Chilou, on a habité encore bricolé. Ok. C'est là le bois moyo, Chiba Wacha Mokoya, Chilidi Mouchi, Sameno Waka. C'est là le bois moyo, Chiba Wacha Mokoya. Voilà la chanson. Chilina no Moshimo, Chameno Waka Suma. Zembo et ça la ranga bina mawa yango wana. Chameno Waka Suma. Au monde a dit aux Zalaki, camarade aux Zalaki, mais camarade. La Simanango, moi, les soleils salami, Tobundi, au Singa, Tango Singa Menu, Salimine. Cicatrice d'amour. Ah, des chibango wana. Et c'est des cicatrices. Les cicatrices pèsent à mon souci. Et ça dit, ngana yo, tozalaka. Moi, c'est na mobile. Mais mon souci, aïe, kapé, azo profiter pendant aïe. Na wosalani. Chibango. Donc, à on a passé. Basi ya côté metikala. Bayena bunda, bayena sala nyonso ezate. Yango mama banda ko pesa biso conseil. Wana mama na biso. Oyo akena mabelo mama na biso. Na minute nde na zalenga muchoko. Babena nga muchoko balonde. Balonde ne ngoma. Balonde nengo, balonde nengo, bakaji bani, balonde nengo.
Maman Muchoko, tout le monde va l'aider Ningoma. Merci vraiment. Merci maman journaliste. Merci maman journaliste. Je ne sais pas. Les mères, tu vas pas partir. Les mères, tu vas partir. Je ne sais pas. Mais papa, il y a des gens qui parce que qui sont sur la qui demandent maman à la mona bien que tu aies pas qui azaki souffrance. Mais ni les salles qui n'a pas tout, azaki déjà dans l'hôpital ton nengeni. Moi je suis désolé. C'est moi je suis désolé. Moi j'ai dormi. Tôt matin, de 6 heures, je vais prendre moi. Oh, maman, tu es mort. Mais comment tu es mort? Pourquoi? C'est moi j'ai venu. Moi j'ai fait tout pour venir ici. Pour maman nationale. Maman nanga oya sali singa makambo ebele. Atambwisi ngai asalelinga makambo ebele. Ok, voilà. Tout ça en direct, il y a maman Chalamwana. Sincère condoléance. Attends, tout ça. Je m'appelle vraiment sincère condoléance. Nous avons passé les lots Congo et Minani, la musique congolaise en deuil. Et puis c'est sur maman Bella qui, parce que Bella tout a surpris, on a des réseaux sociaux qu'elle ne plus. Est-ce qu'à vu moi ton malade, ils ont pensé mpona maladi oyo apelaki nazopensa o ngai tosungaki na ye semene wana semene mpe tosungaki na ye azalaki na ye bien kutu lokola ngai akufeli mwasi azalaki na posa na ye akotikela mwana na ngai ya suka azala na ye mais lokola makambo ezali moto aza na ta na ye na ta na ye mais nayebi te malade penza ya grave maman akufi. Bon maladie pena grave mais dernière fois mon ai maman zaiko. Te maman tozaki na na studio na yakao ngai na yakao. Na ba mission nyonso ya maman nga na zaka na mwana na ye. O quand tozaki na justice ba mission nyonso bazaki mutu na ndako na ye mais nga na zaki na ndako ya maman cha. Maman cha la mwana icône la musique ya Congo avec un long parcours à Salim pour la musique à Salim même dans la vie na politique ya mboka donc à s'impliquer dans mambo belé pour la kimia pour la paix na ba élection mambo belé lelo ceux qui balobi oloba moi liloba na gouvernement congolais ya mona mboka Félix Tshisekedi ya Sama Lukonde par rapport ya lelo mama Chala za souté maman wazaki sou ya binote mais maman national a comment ya Congo mobimba matanga na ye ozana mwa idée ndenge nini ekozala to mosusu azalaki envie banda kolinga un jour soki nzambe abengi ye ndenge nini eleka okobetela biso mwa lisolo mama aza mission monene neti basimaro neti madilu système neti bakester eloko ya liboso président na biso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aza ndeko ya mama tokocha na cadre yake aza artiste me azwa na kindeko après na titre mosusu ya artiste basalele matanga oyo ezosengela basala ya monene ndenge basalela basimaro bapapa wemba bamadilu système bakester mama azomérite nyonso bozalaki na baprojet ya suka est-ce que eza na baprojet moko ya suka bozalaki na ona mama oyo tozalaki na studio wana opréparé nini bon album maman souvent il apesaka album na suka et comme titre album na suka ya album soki to silisi apesaka vente mais oyo azali ko préparer na yebité OK
papa edo toyebi oza na pasi mais est ce que tozwa ata mwa eloko moko ya moke seulement mpona kokanisa mama oyo ezobanda déjà na kolela mama mwa kapela eloko moko ya moke seulement oyo okotikalaka jamais na yango kobosana mama mama nazoyemba nzembo oyo nayemba yilonga panchi dengenda panapa basala ayika bena bangela moyi bampuluchika bena bangela moyi basivile ka bena bangela moyi jini kala mufwe mutulwe chitalu basala ayine balwe boku ko sampala bampuluchine balwe boku ko sampala au moyi chena moko wita banash bakaji bela chitalu bela mushete. Merci beaucoup. Merci.